Aujourd'hui, je vais vous parler du verbe être. En lingala, le verbe être se conjugue seulement au présent, à l'imparfait, au passé composé et au futur. Et nous n'avons pas de mots précis pour dire présent, imparfait, passé composé et futur en lingala. Mais nous pouvons les traduire par Mambi mazali koleka sikoyo, Mambi mauti koleka, et umeli uto Mambi maleki, et Mambi makoya. C'est l'imparfait qui nous intéresse dans cette leçon. Nazalaki, ozalaki, azalaki, tozalaki, bozalaki, bazalaki. Nazalaki na mbeto tango ye akomaki. Bazalaki na bokolo bango banso poso edeki. Tozalaki na esengo ya komona ye lisusu. Azalaki na mai na miso na koyoka sango. Nazalaki na ndako ya Nzambe na tongo. Bazalaki na bilanga mokolo mobimba. Bana bazalaki na sima ya ezibelo to pe na sima porte.